Matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwa me bundu dia Congo tarabiso wana toye en tout cas na tongo ya lelo bamama batata bandeko lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa zomi na mibale ya sanza zomi na moko mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga zomi na moko na miniti tuku mitano na mibale bamama batata bandeko ezali babino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba topesi en tout cas bino banso balandi ya Congo bololo bayenge bambote pe balosako na bino banso bamama batata bandeko esengo ezalaka na ngai sai ezalaka na ngai ya koya kokutana na bino bamama batata bandeko mpona ete na informe bino maye mazali solo mpenza koleka na kati na Congo na biso. Et puis particulièrement, pour informer bino en tout cas, ndengeni évolution, kuna ndengeni les messages, il y a les grands maîtres formants dans semi, azali kopé sa solo pena en tout cas na baimboka. Bama watata bandeko bana lisanga timanti, lelo na maito memeli bino na tongo ya lelo bolimbisi, toko rétabli bino solo pena en tout cas na ba point obe mibale. Pour y liboso, tokoyebisa bino ezali solo pena en tout cas boye ya monsieur Chilombo alias Félix. Donc na mboka ya Paris, pa wapi en tout cas zalaki reçu na mokonzi ya ba français. Pe et pa wapi en tout cas ba ma batata bandeko ba partisan ya monsieur Chilombo alias Félix na ba opposant ya monsieur Chilombo alias Félix ba kutana ki solo pena en tout cas kuna na mboka ya Paris.
Et par exemple, en tout cas, toko Tali Sabino, soit du côté, il y a pas partisans, soit du côté opposant, c'est-à-dire la réussite des uns les autres. Il y a un autre mécanisme, en tout cas, na tongo ya lero. Voilà, deuxième point, toko Solanabino, tata bandeko, likambo Italie soro pena, passeport na mbongo liquide. Boyebi bitumba oyo ba terroriste ya bapaya bayaki kobundisa soro pena le grand maître fondation na palais royal ba retomber na yango bama batata bandeko ba conséquence na ngo na ngena loba tokosura yango na kati na Congo dieto oyo ye aksira akomi awa bama batata bandeko tolanda yango penza na bokebi nyonso bama batata bandeko bana lisanga atimanti yango tokobetela yango sete peza na cadre ya mateya na bayi oyo nyonso bakozwa litomba ya kolanda biso yango tosenga na bino bama batata bandeko bosala mosala kopartage Congo bololo tosenga mpe na bino pour la première fois bosungaka mpe Congo bololo po to amélioraka mpe quand même site na biso tala bato baza kopesa bino ba fausse information ya distraction mais tala ndenge bandeko baza koinvestir kuna misolo kopesa na basiti wana ezomema bango na distraction mama tata bandeko oyo epesa bango ba information ya l'homme ya air diverso te mais tala ndenge bandeko ba préféraka na bango donc koinvestir kuna kopesa kosunga mosolo kuna bango mpe baza koaméliorer basiti na bango mais biso totikali toujours na ghetto faute ya nini ya balandi na biso basungaka te. Alors bozana courage ya kosunga pe quand même embunduka bama batata bando bokolo ba non mais aebisa asengaka biso te toko akosunga mais il faut moto ye moko motema etutana bongo ako akosunga po ete tokoka koluka ndenge nini toko améliorer pe en tout cas site na biso bama batata bando ko bana lisanga atimati balandi ya Congo bololo bande komoso alobi mais obandaka toujours na générique nzembo mais effectivement po na kati na bundu ya Congo balobi na biso ete koyemba elingi koloba kosambela mbala misato mais ce n'est pas n'importe quel koyemba mama tata bandeko soko landi nzembo ya kumwa mebundu ya Congo kuna toza ko invoquer les esprits ya bakoko oyo babunda oyo tata nzambe apesa bango nguya ya kobunda mpona biso yango koyoka baza korecite bakombo na bango baza kobelela bakombo na bango e bango baza koyoka solo mpena en tout cas mbela ya bakombo na bango bamama batata bandeko bana lisanga timati biso toya kobelela bakoko ya bapaya te parce que bango baya mpona biso te baya mpona bana na bango mais senge biso tobelela bao ya biso to invoquer tozosala invocation toutes les chansons de bundu ya Congo ezali ba chanson ya invocation eza ba chanson ya vibration ne chante pas n'importe comment hein tokoyemba wana te tokokenda na lola ça c'est quoi ça eza ba foutaise ba bêtise ça n'a pas un sens bama batata bandeko yoko kena la lola sans que nano o protéger ma belé oyo ba koko na bino batikela ki bino te yoko kena lola tango yoko ozomona ke bazo teka ma belé na bino na ba paya ba politikaire oyo ba yei na ba de gauche à droite ba yeko vanda bino na kati ya mboka bazo teka ma belé na bino na ba paya et lobi bokozanga ma belé bama tata bando et sengeli en tout cas bama tata bando ko combat ya ma belé zali combat moko ya kosakana te eza komba kosakana te c'est pour ça un leader politique tant aza kobunda bitumbe tali solo pena en tout cas mabele azalaka na état d'âme te azalaka pe na compromis te pe il n'a pas peur ce leader là omoni fo manda semi tana ndenge abundaka bitumba oyo etali mabele et il a le franc parler il n'a pas peur et il dit que la vérité parce que ezali bitumba ya mabele tozali devant le prédentaire oyo baza déterminé ya kodécapiter biso c'est-à-dire ya koéradiquer biso
na mabele oyo bakoko na biso batikaki e bapesi sale besoin wana na banani na bakafare oyo bana bitinda oyo ya coalition tuti bapesi bango sale besoin wana po te baextermine la race bato bapesi bango mindoki bapesi bango bamoyen misolo mpo basala mosala wana tala ndenge basali bazwi vraiment donc Hippolyte Kanambe baye koimpose na bokonzi na kati ya mboka premier d'abord bapesi ye mosala ya koassassine Laurent Désiré Kabila babomi ye akomi na bokonzi wana après bapesi ye mosolo mpona ete akoka kosala bamaponami ya lokuta qui n'a pas gagné baimposé par la force basali lisusu par tous les moyens deuxième maponami baimposé lisusu par la force et troisième maponami oyo bapesi ye stratégie balobi zwa étiquette moko tia wana yo ozala na nsima dongo okoya korécupérer makambo aussi longtemps que sale besogne oyo totindi yo esili nano te bama batata bandeko Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila c'est un Tutsi rwandais nga nayebi te comment est-ce qu'un Hippolyte Kanambe un Tutsi mopaya mwana mopaya Tutsi aya ko vraiment ko dominer bino na ndenge wana tala ba ministres provinciaux baza koya kosala allégeance na mopaya bien que azali officiellement na bokonzi te donc bango bazo continuer kosala allégeance na ye mopaya Hippolyte Kanambe alias Kabila c'est un Tutsi rwandais. Ce n'est pas un Congolais, ce n'est pas le fils de Laurent Désiré Kabila. Bon, kena kotuna ata mwana Laurent Désiré Kabila na komo ya bapa ya Etienne. Bon, kena kotuna ata collecte Brackman. Bon, kena kotuna ata ba député européen na parlement ndenge balobaka pe mokolo wana. Mais pona nini bino bokangami kaka na moto mopaya azali mopaya lorsque vous êtes tenté ya kokumisa mopaya na kati ya mboka na bino boza ko attirer la malédiction na kati ya mboka na bino ba imboka emboke kokenda toujours na hécatombe oyebi bakoko na biso bazaki na ekipata ebebi ekipata ebebi. Alors donc, le Seigneur à Congo a longoli bakoko na biso atindi bango na katopa ya kati c'est-à-dire Afrique centrale. Parce que kuna ezalaki nano vierge. Bato bazaki occupé kuna nano ba pygmée. Et ils étaient minoritaires. Alors, parce que ezalaki réserve. Ezalaki réserve. Alors, toki ko occupé kuna ko se mélanger na ba pigime poto koma bomoko pona ko kolisa donc taille na bango. Alors lelo oyo ba mama tata bandeko soki toza ko meka ko sazarde likolo ya soif ya mbongo kotikela ba politikaire oyo bazanga esprit patriotique et nationaliste bazwaka mabele bateka yango na bapaya lobi bapaya wana bakokoma bapropriétaire ya terre na biso. Je vous dis alors donc bakobenga na biso na mabele wana mais yeba yango ke il y a plus d'autres réserves na mabele oyo réserve mosusu eza te bisika nyonso na kati ya mokili oyo etondi sikoyo bato na bato bakomi bapropriétaire na bisika wana réserve. Je vous dis réserve mosusu oyo nzamba ko bimisa biso na Afrique centrale po atinda biso epa mosusu eza te nyonso esili tout ezali occupé. Donc elingi koloba ete bato na bato bakosala effort ya koprotéger territoire na bango bamama batata bandeko. Donc ezali li question ya la vie ou la mort et tout traître il y a qu'au brader la terre ancestrale. Il doit être puni par pendaison. Il faut qu'on décapite tout traître, il y a qu'au trahir la terre ancestrale. Parce que, ma belle moussou c'est ça.
esika mosusu nzambe akolongola biso akende otinda biso eza te bisika nyonso tu ezali okipe tokokenda na mai te parce que kuna mpe na mai zwa par exemple océan kalunga oyo bobengaka bizema océan atlantique bana mabunga océan kalunga kuna na kati océan kalunga vous ne pouvez pas vivre là-bas parce que il y a aussi les habitants ya océan kalunga nzambe atia kuna bambisi barequin banini basongolo pakala bango baokipaka kuna territoire na bango alors soki okosazarde obrade mabele oteka yango na bapaya baya babwaka yo na océan résultat nango ekozala nini suka nango mpo na yo ekozala nini la mort mpo soki okenda kuna barequin bakolia yo c'est la mort. Alors c'est pour cette raison il faut qu'on résiste. Il faut qu'on résiste. Pona ete lobi bakoka kobwaka bino na océan kalunga te bakoka bino kobwaka bino na donc na fleuve Mwanza te obomengaka océan donc fleuve Congo babwaka bino na océan na fleuve Congo te na fleuve Mwanza te kuna bangando mpe bakolia bino. Donc toza na obligation wana ya ko se protéger ya ko protéger la terre ancestrale. Bato na bato bazana eteni na bango ya mabele bama batata bandeko esengeli ko protéger yango. Et tout politicien oyo akosazarde po ete atekaka mabele po yazwa mbongo atia na libenga po akanisi ya koya kotonga na mokili mapoto, il faut ko punir ye par pendaison. Pama tata bandeko. Parce que c'est un crime. Mabele batekaka te mais baluisaka na bango mopaya. Mopaya ka ko louer alors retomber ya usine yoko sala awa bénéfice wana 10% ko pesa na baimboka. Alors soko lingo kende okei na yo kasi mabele etikali pama tata bandeko. Metala makambo maza ko sala na mboka ya Congo. Baza koteka mabele. Baza koteka bazamba. Chinois koya asombi ba hectare ya zamba. Cela veut dire que ba habitant o bazali wana na hectare wana zamba chinois sombi, chinois ko benga na bango. Mes chers frères, c'est un crime. Et ça crime monene ba mama tata bandeko. Et biso bato tozana mboka bapaya. Esengeli to exhorter na bandeko na biso ba telemela moto surtout oyo azali koteka eteni ya mabele. Bangala esengeli ba protéger mabele na bango ya bakoko na bango ya bangala. Baluba esengeli ba telema ba protéger mabele na bango ya baluba. Ba Congo esengeli ba telema ba protéger mabele na bango ya bakongo. Comme ce que font les mai kuna na kati na Kivu pona ko benga na bapaya o balingi ba yibera bango mabele par ruse. Et ça doit na bango. Pour le bate ate mabele nyonso tu ezali ya biso oyo nyonso ezo kosala makuna na par exemple na Kivu. Alors donc tozela kaka bandeko na biso bauta Equateur bauta ni baya kosunga biso poto te ezali droit na bino ya ko défendre terre na bino parce que ezali foyer national na bino pour défendre là. Oh non, gouvernement et koya kotinda ba soda pour toya ko rétablir l'ordre jamais. Nous avons affaire à une occupation. Tant que vous avez affaire à une occupation, ba mama tata bande ko bolimbisi. Tant que vous avez affaire à une occupation. Alors je vous dis franchement donc à ce moment-là, vous constatez que bakoya ko rétablir bino donc kimia na kati ya mboka. Non, occupation ezali occupation. Il faut que vous bondissez occupation. C'est très important.
ezali très important kobundisa occupation. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. On ezaki moi introduction, d'abord opesa bino. Tokenda na mayo maleki soro peta na mboka ya France. Na point tungi to bana. Monsieur Tshilombo alias Félix atterri na kati na mboka ya Paris. Et pas wapi bama batata bandeko donc ba yambiye na ba partisan na ye. Puis de l'autre côté, donc, opposant, bangope, manifestaki à regard il y a M. Tshilombo. Et là, on est retenir la visite à Tata Bandeko. M. Tshilombo a sali déclaration devant les partisans à Paris. Et puis, wapi, donc, à l'objet, avec cet accueil chaleureux, donc, est confirmé que Azali le président de tous les Congolais. Cela veut dire que M. Tshilombo ne se considérait pas comme un président élu de tous les Congolais, compte tenu de partout à l'écaki, des manifestations de gauche à droite, maman à Tata Bandeko. Mais, et le côté qu'on retenir à Tata Bandeko, est que bandeko na biso tolingi toujours kokenda ko soutenir biloko ya mabe. Nous savons très bien que M. Tshilombo aza na pouvoir na maboko na été. Mais biso toza ko pousser ye donc na suicide. On est faire comprendre que non, mon frère. Et l'okozo sala wana et ko aboutir yo na mabe. Mais lobi toko simba maboko na mutu tango bapaya wana ba prédateur wana bakoli andeko na biso koko. Alors tokomi ko sala ngo on dirait que par défi. Oh non, parce que de l'autre côté baza ko s'opposer na ye, alors biso sengeli to soutenir et to la kisake non toza derrière. Et la plupart, au baza ko soutenir et donc à mabe wana eza bandeko na biso au bauti na même foyer national que M. Tshilombo alias Félix, c'est-à-dire bandeko na biso à Kasai. La plupart, la majorité. Parce que pour eux, ils ne voient pas les dangers où ils allaient ko guetter de Konabiso Tshilombo. Ils voient tout simplement le pouvoir. Pour eux, ils ne voient pas les accords secrets que M. Tshilombo a signés avec Hippolyte Kanambe Mopaya. Mais pour eux, ils voient seulement que le pouvoir. Ils allaient ko hypothéquer Mboka en Tatabande. Ils allaient ko hypothéquer Mboka. Ils allaient malamouter. Besoin mon appenda que votre frère n'a pas le pouvoir en main. Mais Kassi, par cet amour-là, il y a foyer national, mais vous soutenez quand même. Mais ils allaient crime. Et de l'autre côté, opposant, il y a M. Tshilombo. Donc, Bangwana, na drapeau, il y a un père dans ma boque. Donc, c'est un échec. De ce côté-là, c'est un échec total. Pourquoi échec? Tosi to yebisaki na yebisaki bino na Congo bololo. Na lobaki na bino te, kosala kosimba ba drapeau ya un père parti état, ezali ko revivre bato triste mémoire ya dictature ya Mobutu. Kosimba drapeau ya un père parti état, cela veut dire que comme même bato na franc-maçonnerie. Parce que boyebaki et là qu'on surtout ezakana symbole na ezakana signification na ngo. C'est pas pour rien. Vous croyez que c'est seulement kaka na imagination comme ça Mobutu a tellement qui a sali drapeau a tiré le bon qu'on a tiré moto. Hein? Vous croyez c'est pas comme ça? C'est parce que ezali un symbole de domination.
Il y a franc-maçonnerie. Et Mobutu était dans la franc-maçonnerie. Alors donc, on a revivre biloko wana. Donc, besoin qu'on attirer de mauvaises énergies. Oui, comme Mabino, donc, on a une longue réussite. C'est pour cette raison que vous avez un échec total et que personne n'a parlé de vous. Mawaka kalabande kona biso lokola ba millionnaire lokola ba se koko baza okena ko financer donc une distraction. Tolobaki na bino akeno, vous pouvez vous opposer, n'est-ce pas, na drapeau oyo ba paya ba yenango parce que bango ba réduire la couleur bleu foncé, mais bino sikoyo esengeli bosala sikoyo les drapeaux ya bleu foncé. Vous allez s'opposer, vous allez à l'opposé à drapeau bleu ciel pour accéder à votre opposition. Et c'est à ce moment que vous allez vraiment attirer donc l'énergie du Seigneur à Congo na combat na bino. Mais tarabino bokoti na distraction, il y a drapeau et un père parti état. Voilà, un échec cuisant. Personne n'en a parlé de vous. Bah moni bino on dirait que bah toi distraction. Bobimi bato à distraction. Parce que nous revenir sur ce pour nous expliquer donc les symboles il y a drapeau wana ba mawa tata bande ko bana isanga atimati. Donc les vins tirés et tout simplement que bon melango bon mela les vins. Bon voilà, en gros, on a vu que le banesika wana yango na bama tata bandeko na na commentaire ebele ya kosala te na kati tikana otokenda na Congo dietu. Awa lelo tokosola na Congo dietu 3767. Et puis le grand maître Fumbana Semi a pesi ba révélation awa. Boyebi bama tata bandeko bana isanga timati. Ba élément terroriste ya bapaya. Ya Hippolyte Kanambe. O ba utaki de gauche à droite. Ba yaki ko bundisa solo pendant le grand maître Fumanda Semi. Na kati ya palais royal na ya cela 2 ans et demi et quelques. Bama tata bandeko. Il y a cela 2 ans. Les 6 armées ya ba élément terroriste ya bapaya. Ba yiko bundisa le grand maître na kati ya mabele ya bakoko na. Objectif, bapesa ki kanya mezaki nini? Tuer Fumanda Nsemi et détruire le palais royal. Donc, Kanyama accepte donc a komaki mwana etinda pour aya ko boma ndeko na ye, mission bapesa ki pas détruire ndako ya ndeko na ye de la race bantu. Kanyama. Kanyama. C'était la mission que bapaya bapesa ki na Kanyama. Alors voilà bama batata bandeko bana isanga atimati. Siko toko solo la nano. Ba conséquence ya bitumba wana ba ki kobundisa le grand maître un chef saint de la race bantu na kati ya mboka na yemo. Et nous sommes coupables, nous de la race bantu. Parce que bazo bundisa ndeko na biso na ba élément terroriste ya bapaya to fandi sans couverture médiatique. Nous sommes coupables. Je vous l'ai dit bama batata bandeko bana isanga timati. Le grand maître Fumansé Malobi, les passeports et de l'argent liquide. Tout politicien congolais a des choses stratégiques à savoir. Le passeport et l'argent liquide qu'il garde dans sa maison. Donc, Congolais surtout, donc, azaka kanabilo komi balé, ya bosenga, ou ya zalakanango, ou ya bombaka. Ya liboso, ezali passeport, pe na mbongo en espèce, ou ezalaka na kati andako ba bombaka ngona matela na basanduku bongo na bongo.
Le moindre trouble à Kinshasa, les politiciens se servent de son argent liquide pour corrompre certains services de sécurité, certains services d'emploi et de travail pour finalement acheter les tickets pour l'Europe. Babombaka ponani. Babombaka bambongo liquide ponani. Mona bakangaka bango même na bambongo bayaka na wana bapoto en liquide. Objectif babombaka bambongo wana ezali pona nini? Ezali pona ete soki mobulu ebimi na kati ya mboka lokola bazaka surité na ndenge bazako kamba mboka, soki mobulu ebimi na kati ya mboka, alors donc bako se servir na mbongo wana po bako ko corrompre ba service ya sécurité, bako ko corrompre ba bato ya misala, ba corrompre ba soda, ba corrompre bato pona ete bako ko somba ticket oyo ekopermettre bango mpona ete bakima na mokili mapoto. Tala bato bavandi na mboka na bango, me makanisi eza libanda. Ovandi na mboka na yo kasi ozokanisa ke non, soki mobulu ebimi anakima na mboka, nakima na Europe. Ça veut dire que ozali étranger na kati ya mboka na yo moko. Est-ce que vous vous rendez compte, mama batata bandeko, balandi ya Congo bololo? Pour cela, effectivement, il a besoin de l'argent liquide et d'un passeport. Yangwana na situation ya ndenge wana aza na posa na bosenga ya mbongo. Mbongo en espèce pe na passeport. Biloko mibale wana. Ainsi, avant la guerre du palais royal de ma campagne, Némanda Nsemi, député national, avait dans sa maison $50,000 US. La guerre venue, l'armée de pilleurs a volé tout l'argent. Yangwana, liboso ya bitumba, oyo ba élément terroriste ba ki kosala na palais royal, il y a le grand maître Fumanda Nsemi dans ma campagne. Fumanda Nsemi étant député national, donc, na kati ya ndako na ye, azalaki solo pendant na $50,000 yes. Guerre ye, alors donc, ba yibi mbongo na ye nyonso wana, ba piller ndako na ye nyonso. De l'argent que Némanda Nsemi a gagné par sa sueur de son front. Donc, mbongo na ye, ote kake koyiba, ou bien asalaki na l'État, ou bien akendaki kozwa kanyaka ya ba société boni songolo pakala po ete bakoka ko pesa ye commission, mais ali mbongo ya motoki na ye. Némanda Nsemi est un grand ancêtre bantou réincarné. Il est un saint personnage. Ainsi, quand il se lamente, le ciel et tous les esprits de nature l'écoutent. Némanda Nsemi s'est beaucoup lamenté pour tout ce que le militaire et le peuple congolais ont fait à son palais royal. Et ça n'est pas donc Fumanda Nsemi, donc Azali, Sorop en tout cas, un grand ancêtre bantou réincarné. Koko oyo ayeko se réincarné na kati na mabeye na biso. Bino ba Congolais boza ko négliger. Bino ba Congolais boza ko yeba te. Fumanda Nsemi azali koko na biso oyo ayeko se réincarné na kati na mokili mwa biso. Soki peut-être ignorance ezo boma bino, esenge bolanda Congo bololo po boko akoyeba afin que boko akopesa ye botosi pona ete akwa kosala mosala oyo iyaye pona ete kolongola biso na mpasi oyo bama batata bandeko. Donc, Fumanda Nsemi azali mosantu monene na kati na mabele na biso. Yango wana, tango ye aza kose lamante na likolo, na mokili ya molimo, donc, ba esprit ya mabele oyo eza koyoka ye. Ezali koyoka ye tango azali kose lamante. Alors Fumanda Nsemi azali solo pena en tout cas kose lamante mingi na ndenge solo pena en tout cas ba mbololo ba militaire na
na somi ya mboka ya Congo basalaki na kati ya ndako na ye na palais royal na ye. Bama batata nyonso oyo bosalaki na ndako na ye, mabe nyonso bosalaki na ndako na ye, aza koselama te pe likolo ezali koyoka ye, pe ba nature mobimba mabele oyo ezali koyoka ye. Ils ont volé tout son argent. Bayibi mbongo na ye nyonso. Ils ont volé ses matelas, ses frigos, ses congélateurs, ses fours électriques pour la cuisine, ses assiettes de luxe, ses casseroles, ses couteaux, ses tables, ses pendules qui étaient dans le mur de son salon. Bref, ils ont tout volé et tout pillé. Ces militaires mal payés et cette population misérable et pauvre pensent que c'est de cette façon qu'ils vont enfin obtenir quelque chose. Fumu mandase malobi boy, bolanda malamu. Alobi bayibi nyonso, bayibi mbongo na ye. Bayibi ba matela na ye, ba frigo na ye, bayibi ba congélateur na ye, bayibi ba four na électrique pona kolambela. Bayibi ba lutu na ye ya kitoko. Bayibi ba nzungu na ye, ba mbeli na ye ya mesa. Bayibi solo pena tuka montre na ye. Bayibi nyonso, bayibi montre na ye ezalaki na mur ya salon. Bref, bayibi nyonso pe ba pie nyonso. Alors, ba militaire oyo bambololo bazali mal payé, bafutaka bango malamu te. Population oyo bamemi bakoti bango solo pena na pasi na pauvreté. Alors bango bakanisi ete ezali lolenge wana nde enfin bakozwa quelque chose, bakovwama, bakokoma solo pena na kimia na mabota na bango. Alors bolanda oyelandi. Mais quelque chose à voler à un sein. Eloko ya koyiba epai ya moto azali solo pena en tout cas mosantu. Ah, cela vous apporte de la malédiction. Et comme bino solo pena malédiction na libota na bino na mabota mabino amata tabandeko. Actuellement, l'esprit dans mon cœur me dit que les gens qui ont pillé ta maison sont en train de mourir l'un après l'autre. Que les femmes et les enfants qui ont mangé des choses volées dans toi, chez toi, je veux dire, sont en train de mourir. Fumukimbango soda botola kayem jombo. Alors donc, soda botola kayem jombo. Tili wana mobimba. Biloko yonso abandai kolia. Azoyo kobere suru ya njombo. Est-ce que beaucoup fungula miso te po boko koyoka? Alors les grands maîtres fumasa malobibo. Alobi, lelo oyo, eli monakati na ngai na motema na ngai za koyebisa ngai ete bato oyo bayibaki solo pena biloko no na ndako na yo bazali kokufa moko na moko. Basi na bana oyo baliaki biloko wana, en tout cas bango bazali kokufa moko na moko. Alors bama batata bandeko basoda nyonso tu oyo bakotaki na palais royal oyo basalaki pillage, je vous dis en toute vérité moko akotikala te. Soki kanyama aliaki yango okoyoka lobi akoza Yesu te. Est-ce que boyoka même toyokaka Yesu te? Peut-être à ça kende. Et que beaucoup de ces voleurs pensent que les malchances qui les accablent donc proviennent des sorciers de la famille. Bango bazo kanisa ba miyibi wana o bayaki kopie na kati ya ndako ya le grand maître pour manasemi. Bango bazo kanisa ke non ma malchance wana eza ko se battre pa na bango euti na bandoki. Euti na bandoki ya famille ya mabota. Alors que les sorciers de la famille n'y sont pour rien. Alors que
bandoki ya famille ya mabota baza na bango pour rien na esika wana. Enfin, vous voyez donc que vous êtes maintenant en face des gens beti monangandu mumaza makondolo ngandu. Donc, des gens qui voient un caïman dans une rivière et qui n'a pas un caïman. Donc, moni que moni bino moko sikoyo bozali en face ya bateau yo baza donc komona caïman na kati ya ebale et pourtant caïman ngando crocodile aza na ebale te. Donc boza ko akize na bango baza ko akize na bango ba mabota na bango keno bandoki ok bandoki ezali bango moko po bakende ko yiba siko ba yibaka te. Omoni na bakoko na biso bazalaki soko oloni eloko batie seka. Seka wana eyi kolobake soko kei koyiba sa kosenga olei okozwa mbano bama tata bandeko seka kokenda ba safu ezako eyindi ekomi pena era kolia batia seka wana yo ke obuka oyiba oke kolia ozwi mbano na yo bama tata bandeko bana esanga timati. Mais lokola bino bozwa kombo na Yesu bokwaye ke sango nde ko protéger bino waya bama tata bandeko. Alors basoda bayaki wana babandaki koloba au nom de Jésus, au nom de Jésus, ils sont tentés de mourir un par un. Na bao yo surtout o ba piaki na kati ya ndako wana. Alors donc le grand maître Fumanse wa poussa lobi on ne se moque pas de Dieu et des vrais serviteurs de Dieu, car la loi divine est formelle, à savoir, chacun doit récolter ce qu'il a sémé. Donc, okoyiko se moquer na tata nzamba pour tulendo te, bama tata bandeko, okoyiko se moquer na ba vrai serviteur ya tata nzamba pour tulendo te, parce que mobeko ya tata nzamba pour tulendo ezanango formel. Ya été okobuka kaka oyo oloni, bama tata bandeko. En tout cas, ce n'est pas par des choses volées que vous verrez votre bonheur et ferez le bonheur de votre femme, de vos enfants et de votre famille. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Nayango, en tout cas, maman, tata bandeko, ezalite ke na biloko muyibi, eko okomona ete bomengo eko komela yo, na kati ya libota na yo, na kati ya mwasi na yo, na kati ya bana na yo, bama tata bandeko bana lisanga atimati. Biloko ya koyiba. Kokanisa teke, yango nde ekomemela bonheur, ebisengo, na kati ya libota na yo. Kasi, okozwa nde mbano pe ba conséquence na yo, bama tata bandeko bana lisanga atimati. Kokenda koyiba, biloko ya un saint. Rappelez-vous de l'histoire. Ya soda wakena ko botolo fumu kimbango nzombo abandai ko memela bana na ye. Botika kateki muyibi. Bama tata bandeko. Voilà bama tata bandeko. Oezali mate ya ko akote ya bino. Ete ya bino. Na bisika mususu esika ya ndenge wana okoki kokenda kopie te, koyiba te, kozwa te, bokotala yango na mosika. Po yebi conséquence kokomela yo te, pama tata bandeko bana lisanga atimati. Tokomaka mboka ya kopie. Mais faites attention, n'allez pas piller n'importe comment et n'importe où et à n'importe où. Donc, quelle personne? Pama tata bandeko bana lisanga atimati. Donc voilà, en bref, surtout bakena kopie na ndako ya le grand maître Fumanda Semi, ba soda bakena kopie na population banyoso bakena kopie wana baza kokufa un par un. Boye bisa bango bazongisa biloko ba piaki po ete bako akozana vie sauve. Boye bisa bango bama tata bandeko. So kite mabota na bango nyonso to ekosila po. Likula moyibi. Ba soda nyonso wana bakosila po.
likolo ya moyibi ya kopie, y compris kanyama ye moko ase ayiba pe akoleka. Voilà bamama batata bandeko bana lisanga timati. Donc l'information na koko memela bino na tongo ya lelo yango wana en tout cas otika na kimia bakulu tokomi na suka ya manaka mabiso. Donc tokutana misu mbala asima. Bon moment na kati ya Congo Bololo. C'est ici que jamais qu'on dit la vérité. Et voilà, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Ansemi et bénisse le République fédérale du Congo. Congo.